Oui, bambote na biso partout bokutami wa bino aye la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Lelo la reine aye lisusu liboso na biso po ete asolola mingi mingi. La reine aye po asolola na baninga na ye basi, biso ba mama oyo nyonso atangami aza mama. La reine pena aye awa po abeta sete po asolola na biso ba mama concernant video oyo euti koleka. Papa auti koboma mwana ye ya 5, mwana ya mwasi na ye ya 5. Donc video wana esalaki tellement la reine pasi. Donc kolala kolamuka, kolala kolamuka, lo nazokoka te. Ngai alobi mpe na kotelema, nasola mpe na baninga na ngai basi, mpo ezosala pasi. 9 mois na libumu, 9 mois obimisi mwana oyo na mokili, mwana akokisi 5 ans, baya kolongola yo mwana kaka boye, baya kolongola yo mwana. Eza pasi, esalaka pasi na makasi, esala pasi na motema. Donc la reine aza mpena na douleur. Douleur oyo ngai naza nango, nayebi ke bamama nde bato bazocomprendre ngai. Nayebi ke bamama mpe bopai bozali, bozosentir douleur oyo la reine azoyoka na motema na ye. Nandimi te ke bapapa bazosentir douleur oyo, nandimi te. Bapapa oyo bakosentir douleur oyo, oyo nde ngai nalobaka, mibali oyo ya solo, mibali oyo Nzambe asala pai bazali, nayebi ke bazocomprendre la reine, douleur oyo la reine aza nango. Mpasi ya 9 mois na libumu, kobota mwana, obimisi na mokili, balongola yo kaka mwana boye, esalaka mpasi. Yango wana la reine aye liboso mpo abeta sete epa bamama na ye, mpo nabeta sete epa biso bamama. Bamama na ngai, toboyi te ntango toboyi na biso te ke mutu ntango tozala tobali, tobotaka, toyebaka te ke mobali obali okokóma na ye mobange to bokokata na katikati, toyebaka na biso te. Bamama na ngai, ezalaka kaka surprise mbala moko, bamatata kaka. Ntango bamatata ebandaka kaka, bamatata, bamatata yango esengaka bato bakabwana. Nandimi te ke libala wana, soki mobali aza à l'aise be mwasi aza à l'aise, bokokabwana. Nandimi yango te. Libala soki bokabwani, seke bino mibale botambolaki bien te. Sikoyo na nsima ya kokabwana, bamama tozwa mayele, bamama tozwa mayele. Nde toza boye, toyeba yango ke mibali balingi biso te, mibali balingaka na bango biso te. Mobali akoki komona yo na nzela, asepeli na yo, amoni ke mwana mwasi aza mwasi kitoko. Mibali balingaka badécouvrir kaka soki mwana mwasi aza or, hein? Ntango azomona yo pene lokola diamant, azolinga yo, azolinga découvrir. Bango bayebaka eloko nini balandelaka biso, bayebaka. Soki kaka ye adécouvrir ka eloko oyo abandaki kolandela, zwi yango déjà, esili, okomi mutu pamba. Bamama, yango na faut tozala mayele. Bamama na ngai, nazoloba, donc nazobeta lisolo, nazopesa conseil oyo na douleur na motema na kanda te, me nazopesa oyo na pasi, hein? Komona mama na perdre mwana ye. Yango la reine alobi akotelema mpe mpa baninga na ye basi, tozwa apesa bango mpe mwa mayele, eh? Mwa mayele, tozwaka mpe mwa mayele, ata mayele, ata tokokisa mayele yango nyonso te, mwa moke kaka. So toza na mayele wana, mibali bakosaka na biso lisusu te, mpo bamibali balingi biso te, eh? Mobali nyonso te, mibali oyo ngai nalobaka, bolandanga malamu, mibali ya solo, mibali oyo Nzambe asala, bango ngai nalongola bango na liste, mpo bawana ntango balingaka biso bamama, balingaka mpe na bana na biso. Me bamibali mosusu, biso moko tozofungela bango baporte. Na sens nini? E mama, yo kolingana na mobali, ozomona deja ke mobali yango bolingani aza deja na mwasi na ye na pembeni, me ozolandela ye kaka, eh? Ozolandela ye kaka, est-ce akotia yo wapi? Ata kuta ayebisi yo: "Mama, nakosombela yo boye, nakosala boye, nakobengana mwasi na nga." Me soki abengani mwasi na aza na ye, ntango akotia yo na ndako boyo, yo nde moto akovanda no malamu te. Ntango tolingana, toyebaka deja batrike ya mike mike, batrike. Ozocomprendre deja mobali, eh? Ndenge ya mutu, eh? Mibali mosusu baza ba orgueil trop, mibali mosusu bayebi nyonso, mibali mosusu akutani na mwasi, donc azoloba no dema maloba ebele, eh? Donc tozala mayele, bamama na ngai, tozala mayele. Tala kaka mama na biso wana, eh? Aza na nanu mwana moke, me ngai mwasi, soki oboti deja, nabengaka osusu mwana te, okomi mama, eh? Mama alingani na mobali, nde toyokana, nde toyoki balingani na mobali na ye, akendaki kotala mobali na ye, amemi bana na ye kuna. Kokóma kuna, adéplaçaki mwa moke, abimi na ntongo, toyebi te soki akenda kosala nini. Mwana alamuki na chambre na ye, ake kaka kobeta porte. Kokóma kuna, papa ntango afongoli porte, papa bandi kobeta ye. Eh, papa kaka boye kaka kobeta mwana bato ya 5 ans ndenge ozobunda na mokolo. Ezaka bato ebele baza na bango na nzela, soki oprovoke bango bokobundela bien na bien. Soki oza mpe na posa kobunda, bima libanda, provoke kaka mutu mokolo age na yo, bokobundela bino, bobundi bobundi, soki mpe bokobomana bobomani, me na mwana moke te. Eh, na mwana moke te. Esali la reine mpasi mingi likambo oyo, esali nga douleur komona mpena mwana 5 ans, mwana mokie innocent, bato alali na cercueil. Mpo nini babetaki ye makasi? Nini mwana nazalaki nango? Mwana bato moke ozobeta ya mitiki. Ah, nga la reine, eloko nalinga yango te. Ngai nalingaka bato banyokolaka bana te te, mpo naza mama, naza na bana. Tala douleur oyo ngai nayokaki na motema. Mwana bato, mwana asali yo nini papa? Toza na problème na mama na ye, mponi bokoresoudre nde na mama, otiki mwana bato. Soki ozalaki na posa ya mwasi yango te, ya bana ya mwasi yango te, yebisa mama na bango ke bozwa bana oyo, ke tika bango epa papa na bango, eh? Boyebisi ke mama nalingi na, bon, nalingi esu te, nalingaki yo na, donc si nalingi yo, tobimi bimi deja, na baye yo, mpo bobayana bino kaka bato, na baye yo. Sikoyo na miniti oyo ndenge eza boye, sikoyo ayo moto okoyeba nalingi yo lisusu te. Mwasi abata kokenda ye, eh? Mwasi nyonso na mokili aza na moto amonaka spécial. Mwasi nyonso aza na motu oyo akosepela na oyo na ngulupa bana. Ata oza na bango 20, ata 50, ekozala mobali mpena oyo akoya pembeni na yo, akosepela ye na bana wana, akosepela na yo. Me soki omoni mobali alingi na ye bana te, kaka yo, kaka yo, aza nini? Mutu te bamama, aza mutu te. Tozwa mayele e bamama na ngai, tozwa mayele, tozwa mayele. Soki tokozwa mayele te, mpe tokokóma na biso su mayele te na mokili oyo, eh? Likambo oyo soki koteya biso bamama te, tokozala na biso su mayele te, tokozala kaka bona buzoba na biso. E bamama na ngai, nayokaki mpasi makasi. Yango naye kaka liboso mpena bamama mpona kosolola na bamama, tozala mayele, tofongola misu, toyeba nani yango oyo kokotisa na vie na ndako na yo, toyeba nani okokotisa na vie na yo, toyeba mobali nini okolakisa bana na yo. Mobali nyonso oza kolakisa bana te, okoya koyoka soni, okoya kosimba touche, eh? Bakoya kopesa cadeau moko oyo kobosana yango te na mokili oyo. Koperdre mwana, okobosana yango lisusu te. Mibali nyonso baza mibali ya kolinga te. Ntango ozolinga mobali, faut comprendre ke mobali oyo akola, eh? Mpo eza na mibali bakola, eza mpe na mibali bakola na bango te. Ntango ozolinga mobali, faut yeba mpenza ke mobali oyo akola. Eza te ozwi kaka mobali kaka bizwili azo mpo omoni ye kitoko. Ah, oyo pene ntango naotambola na ye, ntango nazokende fête, bato oyo bazoba pena ke ah, la reine azwi pena mobali e boye. Non, eba mama, non. Linga mobali oyo akolinga yo na bana. Linga mobali oyo akolinga yo makasi na bolingo ya solo, ya teke oyo akolinga yo kaka mpo na mbebo yango te. Bamama, totika buzoba oyo, tofongola miso bamama, tofongola miso bamama na biso. Tozala kaka te ke toyeba, tozoyeba na biso lisusu te. Odivorce na mobali, okomi na bavie moko baloyenge, kokende bafeti, kobimaka bima na bakamarade, kosalaka makambo moko oyo ekoki kosala te. Toki yango te bamama. Soki obomi libala na ntango wana, eza deja qu'il faut se concentrer na vie, hein? Mpo mobali oyo otikaki aza mobali lokola mobali nyonso. Yo okasaki yo otiki oyo, nakelinga oyo kuna, wana nde aza fait? Non, oyo akoya fe, oyo akozala fe na vie na yo, oyo Nzambe mpena akotika, akotinda pai na yo na oyo choix oyo ya malamu kosala. Bamama na ngai, nayebisa bino, choix, biso tokanisa choix eza nini? Oyo nasali choix malamu eza nini? Nakoyebisa bino eloko moko, bamama na ngai. Ntango mobali azolinga yo, kokende presse te, kokende presse te na vie. Mobali soki azolinga kaka mbala moko, surtout mibali oyo bazala, soki alingi yo kaka lelo, lobi lobi ayeba kaka bana na yo, mpo ya nini oya koyokisa bana no soni, eh? Oya kutu yo nde moto okoyoka soni epai ya bana na yo. Soki mobali azolinga yo, zwa ta ya koyeba ye, zwa mpena ta na yo mama, eh? Kokende ngulu ngulu te. Zwa ta, ata kutu une année, 2 ans, yeba ye. Presse ya nini? Eso oboti, ozalaki mpe deja na libala, sikoyo presse ya nini? Presse ya nini biso totiaka, biso babasi? Presse nini tozalaka nango? Mpo tolakisa bato ke nga nde nabomi libala, naza danger, bazwi nga. Nga nabomi libala, naza danger, bazwi nga. Non, hein? Bao bakenda presse, basuka na nzela. Baloba yango ke soki moseleke te akendaka noki, alekana soki wenze so ndeni balobelaka wana, soki kamale yo, soki moto anda otambola malembe malembe, bakoma soki bino mo boyebi lisese, hein? Presse nini tozalaka nango, biso bamama? Presse ya nini? Ozali nzambe mosusu na bana, mwana yo moko, be mibale, be misato, mitano, hein? Siko presse ya nini biso bamama toluka, oyo tokendaka presse ya nini? Zwa ata na yo ya kobongisa bana na yo. Soki baza misato, mibale, moko, zwa ata na yo, zwa ata na yo, mama ya Nzambe. Ntango eyaka, okokamwa. Mobali oyo Nzambe atindelaka biso akoyebi biso teke: "Mama, lakisa nano boye." Boye ekóma nango kaka bongo: "Lakisa boye, tia kamera, lakisa tolo, lakisa boye." Non, mobali oyo mpena ayaka na vie ya motu mpena ndenge ya bien, akotika nano koyeba nzoto na yo te. Mama akotika nano koyeba nzoto na yo te, akoluka ayeba yo, ayekola yo mwasi. Soki ayekoli yo, après yo moko no comprendre kaka te ke oh, ya mobali oyo ndenge nini, aza ndenge nini. Mais azwa na ndenge ya solo, aza na mposa, aza na mposa po asalika mpe na basi ebele, alinga mpe basi. Ntango mosusu azalaki mpe divorce, hein? Siko akokende na yo presse mpo na nini? Mibali bongo bayebaka ndenge nini ya kozala na basi. Yo moko mpona okama mpelake o oh, bao balinga nga, namona boye te oyo namo oh. Ebene okamusa yo yango. Na bamama na nga, tokendaka kaka malembe malembe, tobokola nanu bana na biso, hein? Tobokola nanu bana na biso, toza na bango. Soki tobokoli bango, biso moko totali nanu soin ya nzoto na biso, totali yango nsima. Ntango ndenge totambolaka, moto akoya kaka mpe alingi yo, bolingani na bino. Mais ozomema ye kaka malembe malembe malembe. Kowela mpe kozwa zemi te. Zemi, zemi ekangi nango libala te. Zemi eza nango eloko te. Zemi, oya kozwa zemi, donc obebisi su vie na yo, obakisi su nombre ya bana yo. Bamama na nga, totambola kaka malembe. Bamama, tokenda na biso malembe, tokende malembe. Biso basi nde toza boye. Nzambe apesi biso biloko ebele. Nzambe apambola biso bamama, Nzambe apambola biso basi. Siko mpo nini biso tokendaka presse? Tozoyokisa Nzambe mpasi. Tokendaka kaka presse mpo na nini? Mpo tozwa nini, bamama? Donc ilare nayoki mpasi na makambo oyo euti koleka. Yango alobi na kozanga mpe eloko te mpo nayebeka koswana na bamama, eh? Nakozanga conseil te mpo napesa bamama. Biso nyonso toteyami, biso nyonso toteyami, eh? Même mama oza na ndako ya libala na yo, oza na mobali no malamu, bovanda na bino bien, vanda na yo na libala na yo. E libanda eloko eza te. Bamibali ya malamu na libanda bakóma kobanga kolinga basi. Bamibali ya ba aventurier nde batondi trop, hein? Basi mpe ya malamu bakóma kobanga ke alingana na mobali, hein? Basi mpe malamu bakóma kobanga balingana na mibali. Mibali mpe malamu bakóma kobanga balingana na basi. Ekóma kaka bongo. Soko mibali oyo ya malamu na basi oyo malamu, soko Nzambe akutanisa bango ndenge nini? Nzambe ye moko ayebi ndenge akutanisa bango, selon nde bazotambusa vie na bango na malembe nyonso, hein? So mibali ya ba aventurier bakendaka kotoucher mitema bato, bakendaka kotoucher motema bato, mitema ya basi ya bato oyo bazobokola bana bango bango moko. Bakendaka kobebisa kaka basi ya bato. So mibali wana, so olandeli vie na bango, ezalaka nango bien te. Mais bayebaka mpe koluka elonga Nzambe te mpo bazwa ba délivrance, batika mabe na bango wana bazosala. Mpa na bango bazomona kaka bazosala malamu. Hey, nazosala malamu, naza grand prêtre. Hey, boye neti ki grand prêtre oyoki oboma mwana bato, asali yo nini? Makofi na yo na mwana, eh? Ah non, non, non. Yango bamama na nga, yango na kaka oyo la reine Nzinga amemelaki biso. Nabandi nalobi yango na pasi na motema, mais bolanda nga mpena na bokebi nyonso. Oyo nyonso nalobi, landa yango, zongela yango lisusu mbala mibale, boya kocomprendre nini nalobi. Bino mpe bapapa oyo bozocontinuer kaka mabe, bokoba kaka na mabe na bino, mais boyeba kaka ke Nzambe azali. Pema, pema oyo kaka bozopema wana, moto atia yango eza Nzambe. Boyeba yango. Bino bozomona ke bino nde bato boza ba grand prêtre, bino bato boye, mais boyeba yango ke Nzambe azali. Nzambe aza awa na mokili. Bazokotisa bino ba prison 20 ans, babimisi bino, mais oyo ya Nzambe ezalaka mpo na libela. So okeli felo mpo na libela, pasi na pasi. Nzambe ayebi ndenge asala mokili na ye, biso toyebi yango te. Me nasengi bino bapapa oyo ya mitema mabe, pardon mpenza, boyoka. Soki bokoyoka te, kanda Nzambe jour ekokitela bino, bokokamwa. Nabandi nasuki kaka boye. Nakoprésenter bames condoléances na ngai epai ya mama oyo abungisi mwana ye ya 5 ans. Zwa kaka courage, mpo Nzambe ye moko ayebi nini oyo eleki na kati wana. Nzambe mpesa yango kaka na maboko ya Nzambe, ye moko atala likambo yango. Mpona ntango oza nano na makasi te, ntango mosusu na ntango bato bazoleka, ozomona yango normal normal. Ntango bato bakosila na ndako yango, mpa esu makanisi ekozonga lisusu. Yango wana, mama, zwa courage. Mbala nsima nde nabandi koteyami, okolinga so mibali ya ba Mike Tyson te. Okoyeba sikoyo mobali nini okokotisa na vie na yo. Mobali nyonso mpe te komema na ndako. Toyebaka bango nanu ata kutu ina nde na libanda, nsima nango nde tokotisi bango na ndako. Ekozala malamu kokotisa mpe mobali na ndako te, me mobali nde amema yo na ndako na ye. Oyo tozokotisaka bato kaka oyo ozwi mobali, otie na ndako, bokomi kovanda, respect mpe kozala nango te. Luka mobali ayeba yo ata ina nde ata 2 ans, nsima nango nde ye boluki ndako na bino, bino mibale boke kovanda bino, ekozala malamu mingi. Nabandi tosuki boye, tokutani nsima na numero mosusu. Bye.